c'est le plus grand, le plus haut. C'est-à-dire que le coup d'envoi qui a été donné par notre président de la République à travers les 5 chantiers. Et là, quoi, qu'on l'obéza sous soutien. Et Sili, Sili, Tika Koutou, Nalakisa, Bana Nanga Nyoso ya Congo, Toyo Kakasonite, Ngana Sala Kaboye, Mikolo Nyoso, Natongo, 5h30, To 6h, Soki na Lekani na Pongi, Ata 7h, Na Pokwa Nyoso avant na Lala, Papa Kakayo, Mutumusu Soute. Nzambe kaka yo natiaka mikolo nyonso mboka oyo na maboko na yo mikolo nyonso nazo senga otambwisa Kongo papa oyo kisinga soni te pona nini ngana yo kasoni akopetela o makolongo oyo Zakari na lingi batu nyonso ba mona ngai ye kaka Yesu kaka po makila na ye elakisi biso puissance oyo eza nango na yebite Naïebité. Vraiment, je ne sais pas. Comme je viens de dire, je ne sais pas quelle émotion. Je n'ai pas d'émotion là, à cet instant-ci. Sauf, merci Seigneur. Merci Dieu du ciel et de la terre. Merci Papa Mokonzi. Yonde Alpha et Omega. Papa, olakisike, olingiba mama ya Congo. Le lom kolonabiso. La victoire au Pesibiso. Wana est la kisi mingi. Wana est la kisi ke oyoka kabiso nzambe. Wana est la kisi ke oyoka kakolela na biso. Oyoka ka. Enfin, na invite papa. Tozana na tango émotion. Na kuyako loba loba mingi. Soki na lobi oyo. Et se pelisi mutute bolimbi sangai nzambe pe alimbi sangai. Merci papa Mokonzi. Merci Nzambe Nanguya. Merci Yesu. Bana na biso ba léopard. En tout cas, na yebite Nzambe kaka. Ye mokonde a yebi. Be lokola bosambeli, boko eshua kalisusu te. Bola kisi ye, boyoki soni te, lokola nga mama bino, na tango nyoso, na eloko nyoso. Na tiaka nde ye liboso. Botie ye liboso. Mokili mobimba ezalaki komona bino boyoki soni te en tout cas esili papa president sika ozali na sina solo nayo na telephone nzambe apambola yo na kobosa na te mukolo na bota ki mwana oyo na butu na lelaki na mbete hopital papa oyebi singai kolela te Po mikoloana bitumba ezalaki kotoka kuna na este ngana lobi nzambe pona nini na boti mwana vraiment lelo kaka lelo yo pe bitumba echauffe kuna papa yebi singai olive ne t'en fais pas mon fils est un fils de bénédiction amen yodi tu crois en dieu c'est sûr que la situation va changer que la situation va se renverser, que la situation... Papa, merci. Papa Joseph, merci papa. Awa nazo loba en tant que Congolaise, lokola ba Congolais nyoso. Lokola bana na yo nyoso ya Congo. Awa nazo loba, Seigneur naebite. Naebite papa. Tambwisa mwana mobali wana. Continue ko guide ye ndenge na sengela ka ye mikolo nyoso. Continuez à côté la Saint-Esprit na yo liboso na ye. Ponzela na ye papa. Kaka yo muto trasa kango. Kaka yo muto ko continuer ko trasa ango. Tangwa lobela ki likambo slogan ya 5 chantiers. Pona biso pona miso na biso ya bato. Ezala ki neti lisese. Metala lelo. Les 5 chantiers sont effectifs sur le terrain. Kaka bana o bazana mitema mabe nde bazondi mayango te mais biso to kolanda distraction wana te papa kabila foncez continuez kolanda ba distraction te ya ba politiciens oyo bazana mitema mabe balingi bandeko na bango te yo kende po
ba confusion wana nyoso e ya ko memela yo mulili e ya ko tiela yo bakale na nzela te nzambe na yo kaka toujours liboso nzambe na yo kaka toujours devant ba projet nyoso nzambe na yo kaka pe nzambe na biso bana Congo oyo na koyebisa bino boyo kaka soni te kobelela ye po aza nzambe réponse na ba problème nyoso ye muta memaka solution na suki awa en tout cas bon di melangai so kamwa ya solo Émission spéciale Bouto et Pipolo Mazo Lala, t'as la bâte de DJ à Lala, ouais, la télé dans Lala. Baye Félicitations à tous. Baye Bachek Banayala Kouetini.